Na nini? Eza biscuit Maya oyo ya biscuit Prince. Yango solo kitoko hein? Goût hein? Masta katelanga ko, katelanga pardon, katelanga, katelanga ko. Zwa kasi. Monsieur, bougez-vous, j'ai question à Mundal, bougez-vous. Monsieur, bougez-vous, j'ai question à Blondeli, bougez-vous. Monsieur, bougez-vous, j'ai question à bougez-toi, bougez-toi. Monsieur, bougez-vous, j'ai besoin de Kindi, bougez-toi. Kajima, Kajima, Chobo, Kajima, Kajima, Chobo, Kajima, Kajima, Chobo, Kajima, Kajima, Chobo. Ah, na moi oyo boka chilenga ya bok bakoki kudebisa yango jamais na kati ya Kinshasa. Oyo ata babengi nga balobi ke mukazi wanyi azalaki na hopital alingi ya daye natika bok oyo mpo nalanda ye na l'hopital adi adaye na ye. Oye! Mwaboyi fongola mwaboyi fongola porte ezali ngai fongola ezali kuluna ezali koya fongola mwaboyi mwaboyi fongola porte Shambo ezala shambo ezala luka fongola ezali koya fongola eh wanye fongola fongola mwaboyi fongola porte mwaboyi fongola fongola nakokufa mwaboyi o mwaboyi ewana shambo ya ekota kota shambo ekota Epaka yo oke wapi? Yo kanga monoko. Yo make pomba. Te pardon vie pardon pardon osabwe mpasi osa biso epola nini tosali nini? Zela tokotela bino. Tosepelisa bino koyoka. Tosali lomwa bien. Nga mpenza bakoma oyo vraiment mpo nakoma mbila mpo nakanga bango tu bacourant mpe bato baya baméchant ya bango yaka kokendekende ya mokili oyo ana mwa mobali mamlonsa so nakoli. Mama, namoni tosenga ata na mboka batinda ya biso ata mwa masango. Oza na raison mwana na ngai, Nzambe akotika biso te. Lobi na ntongo nakokende kosolola na ye modogo na foni, tosambela bana na ngai. Tata na biso ozali o likolo, bato bakumisa kombo na yo, bandima bokonzi wa yo. Merndemi. Qui eza? Ezali bokota na kati. Me wapi masanga na ngai ya kuluna? Ah mère, okozwa. Kasi kuluna ya lobi elekaki somo. Ah mère, tempo, tempo mère. Ti nayokaki basango nango. Banoyo, lea bozalaki bana mike, nazalaki deja na lisu, namonaki deja tala na bino ya kuluna. Mère, deze, nanu tokomi te. Surtout lea bozalaki kobotola baninga na bino biloko. Sikoyo bokomi kosala mbongo, bobosani na ba mère na bino. Mais okozwa, ozwa pusu ya biscuit Prince, omo banguvu ozwa. Malamu bokota kasi bomela ti. Suivre mère. Vie na ngai yaya, yaya sako sako tala nde peti na kolenga. Na nkema mwa ete vie etalaka nde akomi kaka yo vie yaya. Fimiard, ozo exagérer. Lelo nyongo eza te. Vie na nga tala kaka yo vie, tala kaka yo betwa. Ye ozomona te crise économique. Nakodefisa te. Yaya na ngai kotika petino te petino koda yaya natikalaka na yo moko yaya yaya tala combo fopaki oyuma mobu na kowe zwango ve talaka yo ve alikende kuna bapesa yo Ning, nalobela pose fort. Yo mo oyebi eza lisolo ya bayaya. Ya bayakuza. Siko programme eza ndenge nini? Bokotya mobulu na spectacle ya Matrix ya soir. Te te, wana ba petit na biso. Toza nanu na posa toseka. Fufu edu. Bokota kosinstalle kasi. Tokende na 125 nazoyoka bien te olandi? Nalandi nalandi nazoyoka yo loba. Mama Nyanza nya mpona modogo eske azali olandi à vous? Eh, nalandi nalandi effectivement modogo azali awa à vous. Ok 5 sur 5 nazopasa ye mamani. Allo gangster, nde nini kuna? Oza bien? Papa, awa moyen te, babuki biloko nyonso na ndako. Nani abuki ndako? Ba voyous ya quartier basalaki kuluna. Makambo ya kuluna ezo continuer kaka na Kin. Ba jeunes wana mitu na bango eko changer te. Yango wana nasengi otindela nga mwa masangu nabandela mwa commerce mpo toza eloko olie lisusu te. Bon, problème eza te, nga mona osa charge nango. Ozozwa bus lelo nazoya wana mpo toyeba ndenge tosala. Zala calme, komitungisa te, nga mona azali. Mwana na nga, nasi nayebisa yo, nalingaka na nga makambo ya kobotola biloko ya bato te. Lobi nga moko lere nawutaki na eglise, namonaki yo na biloko ya kuluna. Mpo na nini boye ko? Tika mama, tika, naza na choix te. Nasilisa chik naluka mosala, mosala eluki nga. Boulot eza pe te na mboka oyo. Eloko nini nakoki osala? Nameka okende poto bamela nga mbongo. Tika na se consoler ata na bakuluna oyo. Eh mama, tika, tika. Mama azo repete oyo na choix te. Okanisa te ke soki bato bazosala biloko ya mabe, c'est que baza mitema mabe. Tika nga. Ah, oyo ba faux boule vraiment oyo. Oh. Masa neni ko Calme master. Tata mwa carte mwa ya chaîne internet hein. Na yo tata na so tata ba crise oyo. Ma Ndenge kaka nalobi eza vente promotionnelle. Soki mutu asombi sumamus moko opesi ye bonus special mibale. Oyoki? Oui patron. Bokende boteka ngo malamu. Na Kin eza na eloko moko babengaka yango mai ya piyo. Mbala ya nsima nasilisi mbongo nyonso na komela yango. Mai ya piyo mystique danger, soki omeli yango ezosala piololololo na eloko moko emonisaka na kati. Mai ya piyo eleki mai ya malili. Ya nsala wana eloko nini ezalaka lisusu na Kin? Ha, tika ba Koffi Olomide, ba Papa Wemba, ba Jambe Del Piana, ba Werrason na ba petit moko bazoyembela mai ya lobo. Ha! Di, makelele esila. Oloba to oloba tozoba eloko moko te. Fanda calme, makelele esila, bato bazo mediter. Somba bona especial moko bapesa yo suma mouche misato. Somba bona especial moko bapesa yo suma mouche misato. Boye kosala nini na territoire na biso? Awa avant oleka il faut futa droit de passage. Ndenge bokoti sans permission, il faut botika biloko nyonso awa. Awa esali boye, botika biloko nyonso, bozonga maboko polele. Yo! Ay, mama, yo! Ndenge nini bana? Tozalaki yo makasi moko. Makambo yango eleka nde kaka nabeteli yo. Zwa masango olambela bana. Bavoyu wana bakosuka. Noko, kobetisa page combien? Oui, ezali 1500 francs. Salelanga lettre moko ya bitumba. Destinataire KMB et les 11 cartouches. KMB et les 11 cartouches. Na ye epa na bino kosenga bino komba moko. Na ye epa na bino kosenga bino lettre moko ya komba. Na plateau de Bateke. Na plateau de Bateke. Notez bien, bitumba tina liwa. Notez bien, bitumba tina liwa. Entre nga na bino, mutu moko il faut akufa. Papa, ngai te, nangi nakufa te, nga te, nga te. Kanga monoko, etali yo te. Pardon, bikisanga. Mbongo eza pasi, piaka moyen te, il faut tokende front. Nani azobeta porte ya loyenge boye? Mushak, kende otala. Wana nani? Oh, oyo baplani lisusu. Mushak, eza ye nani? Eza mokanda mo bakomeli biso. Yo depuis quand oyebi otanga? Mais benga petit wana atangela biso. Lettre de bagarre. Destinataire KMB et les 11 cartouches. Na ye epa na bino kosenga bino komba moko homme à homme na plateau de Bateke na date ya le 12 décembre 2008 na 12h. Entre nga na bino moto moko il faut akufa. Kata bana mai Djongo azoluka liwa tokoton funya ton funya ye. Mais lisolo yango eza nini mpo na nini mpo baluka nini bitumba yango ekozala to ekozala te Modogo kuna na mboka aza nani? Tokoyeba yango na mikolo oyo ekolanda.